Papa, maman, cher honorable, chère excellence, votre satisfaction est notre devoir. Voici la solution rapide pour toute activité de transactions immobilières en RDC. Bébé, attends. L'Agence congolaise de prestations et services SARL, la solution rapide pour toute activité de transactions immobilières en République démocratique du Congo. Vente, achat, gestion, estimation, mise en location des biens meubles et immeubles. Contactez-nous au plus 243 85 27 79 630. Vous avez une parcelle à vendre, un terrain, une villa, une concession, un bureau et un appartement à vendre ou à louer. Contactez-nous au plus 243 85 27 79 630. L'ACPS SARL est la première société et grand réseau spécialisé dans la vente et l'achat des biens immobiliers. Pour plus d'informations, visitez-nous sur le www.acpssarl.com. Agence congolaise de prestations et services SARL, votre agence de proximité. Mbote libota mbote bandeko na ngai awa tozomona lupangu ya kitoko oyo portail ya bien. Lupangu eza tellement monene, eza na ndako ya kitoko na kati, eza na peinture ya bien, donc clôture nyonso oyo bozomona ya pembe oyo nde ndako toye kolakisa lelo, to ndako toye ko présenter bino lelo. Place totelemi awa eza donc totelemi na 4 avenues, donc lupangu eza entre 4 avenues. Oyo bomoni liboso na biso na droite awa place bozomona wana oyo soki miro esili oyo eza wana eza direction ya monene. Et puis awa oromona lisusu avenue eza lisusu na sima na biso avenue ezali dans lupangu eza vraiment na emplacement moko ya bien. Mais avant tout totala na no quartier et bongo to zonga na lupangu. Voilà donc awa toza na commune ya Nsele na quartier Dik, quartier oyo tolakisaki lisusu lobi ndako moko kitoko bomonaki pe quartier lelo tolobaki topesa kaka image ya quartier, tolakisa quartier mobimba te, mais tozopesa image ya quartier ndenge ezali po balobaka ke ozoluka osala activité moko boye to ozoluka osala ba investissement moko boye na bandenge oyo elongo bani faut kotala environnement oyo yo okoyeba kocha mbongo na yo. Mais déjà na kotala quartier ndenge ezali, quartier eza tellement avancé, quartier eza tellement kitoko, bato bazotonga bandako kitoko ezali, donc biloko to eza bien, yango tolobaki tolakisa na quartier tozonga siko na lupangu. Donc awa toza siko liboso ya lupangu na biso na portail, tozokota na kati po to découvrir nini eza na kati ya lupangu pe lelo toye kolobela nini po na lupangu oyo ya kitoko tokota nanu. Awa tokomi na kati ya lupangu, toza siko na kati ya lupangu, donc ndako yango oyo biso so tozo contempler, tozo mona beauté ya lupangu, beauté ya ndako, structure ya lupangu ndenge ezali avec de fleurs, avec ba nzete oyo tobengaka ba mini cocotier. Donc lupangu eza très bien, très propre, très classe pour na ba activité oyo nyonso tokozala na yango posa ya kosala. Déjà dans l'entrée de jeu na lobaki awa toza na commune ya Nsele na quartier Dik. Quartier Dik eza quartier oyo ezali soko komi na kinkole likolo ya pont. Otuni ba motard ba memayo na quartier Dik, ba romemayo borokotela na entrée ya cimetière ya kinkole eza asphalté, eza direction monene oyo bazo sa makadam. Donc soro bokotika direction wana à 10 ou donc à 5 ou 10 minutes, donc moins de 10 minutes à moto, oza déjà awa na lupangu esika ezali. Par rapport ya lupangu tolobaki lelo toye kote kate na ebi ke bato belé baroka moi parce que mingi soki to présenter lupangu ezala rapport na koteka, mais ya lelo tozolobela location. Donc o bozomona liboso na biso awa eza annexe, donc ndako eza nde bomoni ya munene wana. Il a 3 chambres na annexe yango place bomoni kadene zali clé na yango yete yango moyen to fongola na kati ezati. Mais lelo tozolobela lisolo ya location, donc lupangu oyo bazo faire louer yango.
Ouais, donc bazo faire louer yango avant tozwa image boye ezalaki na hôpital moko babandaki ko louer awa. Et puis propriétaire na yango aza na posa toujours na bato oyo bakozala na posa ya ko investir donc osala activité moko sociale ou commerciale. Donc wana tozomona soki mutu alingi asala école, soki mutu alingi asala hôpital, soki mutu alingi asala hôtel, soki mutu alingi asala orphelinat, soki mutu alingi asala je ne sais pas ONG, soki mutu alingi asala société moko quelconque oyo ekoki ko générer na ba quartier oyo ya kitoko ya sika oyo aza le bienvenu. Donc olingo sala hôpital, olingo sala hôtel, olingo sala orphelinat, olingo sala ONG na yo, olingo créer société moko boye et que ozo luka place oyo okoki ko sala yango lupango yango ya munene. Donc yo moko moni dimension yango eza ba 40 mètres sur 20, donc toi dana ba 800 mètres carrés. Donc awa activité orosala kitoko. Et puis awa tomoni bambetu donc dès la lobaki que hôpital et bandaki ko louer awa bazwaki mbongo tellement ebelé donc mbongo koti ndenge ezalaka toujours mukolo na ngwa sepelaki a arrêté a continuer ba msusu. Donc yango lelo tozo luka lisusu bato oyo bakozala na posa ya recréer ba activité ya boyi. Donc hôpital, école, hôtel, ONG, donc ndenge kaka to lobaki wana onyos akozala na posa ya ko créer eloko moko ya bien oyo e ko aider mboko e ko aider population. En tout cas aza les bienvenus na quartier kitoko oyo quartier dik quartier oyo eza déjà habité mai ezali courant eza à 100 ou 150 mètres mutakoki ko benda pona ko alimenter ba activité na ye. Donc voilà un peu ndenge to lobaki pona ndaku na biso oyo ya kitoko oyo. Ndaku oyo ezali na 3 chambres, salon, cuisine, 3 salles de bain, magasin, cuisine. Donc eza vraiment vaste. Ndeka tozomona awa tozomona continuité ya ba chambre. Donc nde tolobaki ezalaki hôpital, hein? Donc so remarquez bien biloko na bango nyonso déjà bakangaki parce que il faut ba longwa. Et puis awa na sima awa donc nzela ezali lupangu okoki ko baluka lupangu mobimba obaluki calmement sans problème. Donc ndako oyo tongamaki na ba norme ya bien na donc tongami vraiment na ba norme ya bien. Ndako eza munene mais okoki ko tourner lupangu mobimba sans problème obaluki oyeti liboso a lupangu et puis obimi sous libanda. Donc ndako tolobaki eza bazo faire louer yango na prix ya $400 le mois. Donc tala ba activité oyo koki ko sala tala ndenge nini okoki ko gagner mbongo lisusu awa tala ndenge nini okoki ko créer société moko munene awa pona ko sunga mboka mais eza na prix moko ya bien bati yango $400 américains. Donc soki otali dimension lupangu emplacement ya lupangu quartier ndenge ezali ozomona que donc par rapport au prix eza mabete prix eza dans les bons. Donc $400 par mois et puis par rapport à garantie mukolo na ngwaza problème te. Donc oyo so kozaka intéressé pour ko louer ndako kitoko oyo aza le bienvenu obengi biso tokoyeba comment ko solola ko visiter et puis ko mettre yo en contact na mukolo na yango oyo yemoko aza sur place, hein? Donc sur place c'est l'inko lobate que afandara awa parce que eza eloko moko eza commercial yaye donc afandara na ndako oyo te mais yemoko aza vivant et puis yemoko bokuta na ye bo solola pour plus d'informations. Donc voilà quelques bonnes informations autozalaki na yango pona ndako oyo wana tozo continuer toujours ko baluka pona ko kopesa bino kolakisa bino lupango ndenge eza kitoko ndenge batongaki yango bien ndenge okoki ko baluka lupango mobimba de 0 ti na 100 wana tozo pusana tozo beta suli solo tolobaki lupango eza na commune ya Nsele na quartier Dik. Donc na entrée il y a cimetière à Kinkole. Lupango eza wana to l'accès sous toilette ya libanda. Donc toilette visiteur quoi, toilette visiteur yango.
Donc toi na quartier dik, quartier moko o eza bien répété ndeka bomonaki na bilili. Ndaku mobimba na annexe na ndako munene bazo faire louer yango na lobaki prix eza $400 américains. Merci na ba onyos bakozala intéressé et puis ba o bakozala intéressé benga biso toyeba comment ko visiter, toyeba comment ko mettre en contact na propriétaire pour na koyokana comment est-ce que bokosala contrat pour ocha société na yo, ONG na yo, hôpital na yo, école na yo, to organisation nyonso oyo okolinga osala na lupango oyo. Bonne chance à tout le monde. Naba o bakozala intéressé. Merci beaucoup. Bye.